Ma Mission TV, le miroir du monde. Ma Mission TV, le miroir du monde. Eh, hey, Tata Nzambe, mokolo nini ba Congolais pe ba kokoma na sengo na mokili na yo. Popa si eleki, nyonso bazali kosala ezali kosimba kaka te. Mawana kolela ekoma na yango mode de vie ya ba Congolais. Ekoma na yango kaka soki mbula ebandi konoka na ville province ya Kinshasa, population ekoma ka penza mal à l'aise po ba mapangu na bango edindaka makasi na ba venu kutu koloba te. Po esika ko tia lokolo ezalaka lisusu te. Ebongo soki omeki kobima na ba route principale ya ville ya Kinshasa mawa. Po yango nde ezalaka penza somo makasi ba mituka nyonso etambolaka na ba route ya Kinshasa ebongo na kana ngonde ba bato. Mbula moko ebeti lelo mercredi na ville ya Kinshasa de 8h50 à 15h bon limelanga esali penza mosala na yango makasi. Ma yetondi partout na banzela na ba place oyo badindaka te melelo badindi neti awa tozale na route numéro 1 oyo permettra ka ba trafic ya Kinshasa na Congo Central et ça les matre kitoko plus précisément na Avrak na Matati Kibala na commune ya Mongafula a 20 mètres ya place oyo e utaki ko buka na mois ya novembre na mvula ya makasi utaki ko noka wape pa inzela e kabona ki katikati moya roleka na kutu ezalaki te ata ba pieton pe bazanga ki nzela ya roleka tomonaka présence ya ba autorité congolais y compris na présence ya chef de l'état Fatou Béton akitaka pona kota la gravité ya ba dega esalemaka nde ayaka kopesa mbala moko ordre basala mosala oyo na lombango penza babeta yango dada pour que population asepela pe azongela ne batrafic na bango basalaka kitoko misala pe ebandaki na yango kosalema me kokamwa makasi ndenge nini ebukani lisusu oyo penza etalisi ke mosala esalamaki kitoko te bino moko botala ndenge ka niveau bauti kotonga sika elongwe na yango en place mabele pe ya mipanzi ezali nde kobukana onire tremblement de terre oyo esalemaka na Haïti malamoko pe ezali kose dirige esika bautaki kobamba oyo misala kutu nanu ekokisi na yango ata 5 mois te bino moko bo imagine suite ndenge mai ebandi kokende sese c'est-à-dire esika basalaki mwa mibokota zelo banda kunyonso ya nzinga bakomi na bango na ba risque ya makasi de sorte que banda una bango ekende na erosion oyo mutuka oyo pe bozali komona ya monene boye ebandaki na yango nde kose dirige na Congo Central kasi tangu bakomi kaka awa na vrak na Matali Kibala bakutana na scène oyo chauffeur akanga frein brisque azali kondima te ke nzela bauti kosala kaka sikoyo ebukani alors que gouvernement provincial et tient la kaba kinoa ba projet et belé sur table pour la ville ya Kinshasa loko la kin bopeto kin elenda kin zéro trou awa peto komi na tango ya opération coup de poing na ba projet nyonso to tangé libino ata projet mon côté et pesa ba kinoa résultat malamu nzorande e ba kisa lisusu ba problème et belé ya ndenge na ndenge na kati ya capitale oyo gouvernement bango moko bazali koyeba te basala lisusu nini bakomi komona makambo nyonso ezali kosalema na Kinshasa on dirait eza na compétence na bango te ekomi kaka tata nzambe nde akita asala mikolo nyonso bakongolais bazali komituna pourquoi kaka Congo ba problème kilikili insécurité nzala na libumu ba détournement dollar komata ezali penza kopesa pasi makasi bazali kutu komituna yango régime actuel bazali na mpokato yombo
ponyoso ba kongole bazali kosala ezali kaka kosimba te. Ba komi tuna ba benga Nzambe akitana les trois êtres vivants topé na les 24 veillards pour que ba diriger Congo pour que clair topé changement ekota. Na yango topé saka Nzambe merci pour mutakufite na dega oyo. Ma mission TV le miroir du monde. Makambu esalemi na ville province ya Kinshasa mukolo ya mercredi lelo en tout cas ezali kosala ba congolais pasi na motema po ba enregistrer ba perte de vie pe na ba dega materiel ya ndenge na ndenge. Lelo na batongo avant mbula ebanda immeuble oyo bozali komona epeli moto boy na 3e niveau na yango ezali nde na commune ya Limete plus précisément na 8e rue résidentiel. Population ya nzinga nzinga ba sutuka boy na batongo ba moni moto ezali kopela likolo makasi etaki panique yo keba moto moto ba kufia moto moto l'état ba manda koluka koboma moto kasi malgré nyoso ba salaki esimbaki na yango ti ni mette outil industriel. Zorande, ezalaki ndako ya senateur Flori Tumba, azalaki na bango ya kolala, tango mwana moko alamuki, amoni boye moto ezali kopela na ndako, abeleli bapara to kufie moto moto e. Ndesalaki ke ndako mobimba elamuka, le tomba za koluka kolamuka pona kobima, moto pe etikalaki simate, ekomaki nde lisusu makasi. Senateur Flori Tumba, tant que père ya famille, aya kinde kuzwa musala ya kuluka kusove milimo ya bana na ye. Epui, aya kipe koresuri ya kubimisa bango nyoso. Ba kita kine eskalie maleme maleme te bako magina se. Kasi natuna ye mongo le senater. Moto ya kiko bare route o ya banda kiko sove le bana. Donk, akangama kina kati pendant quelques minutes. Atali tali, aboule, shwa ezalite. Azali komone sika ya kobimela te, nde ayaki kobenda boule amibwara na ye na fenetre. Abuka na kite, maala moko pe ayeko sali la likanisi na ye, abwaka mana se, lokola autaki mosika na 3e niveau, epui akweyaki na position ya mabe, bondi melangaye, le senateur akufaki penza si o place. Biloko nyoso ya ndaku ezikaki, ata eloko moko ya korekipere ezala kite. Kasi kospe ya moto, tisikoyo, ezali kuyeba na teso kini ninde, ikoze yangu. Batumi susu pe ya nzinga nzinga, bazanga inkolobateke, ezali nde kuron ya snel, ya madofolo ya bibamba, o ezalagana yango li kenda lizonga, nde esala ki retour yangu esali ke, bomo na nyonsa oyo, esalimi. Na yango, biso toko prezante kaka, ba kondoleons na fami biologik, ya le senateur Flori Tumba, pe na premier chambre ya parlement, kasi tika moli mona ye epe mana kimia. Ma mission TV, le miroir du monde. Ma mission TV, le miroir du monde. Ma mission TV, le miroir du monde.